Mbote na bino bande koezo abino mama Henriette na pesi mbote mingi na ba amoure zo batak ba kotaka kotaka pona kotala ba chaîne na biso nzamba pambo la bino ba conseil bo pesaka sikoto komine elubu na biso bandeko elubu na biso ya mbisi ya ngolo ya kotumba mbisi na biso ya ngolo ya ngwana o ya kotaki na premier episode amona ki ndenge to bandaki mbisi ya kotumba o ya ngolo to check na biso ka mungwa to sokola kengo kitoko na mai po musilulu esila bien na mbisi babi bien mbisi ya ngolo ezaka na musilulu mingi to sokola kengo na citron na check na mai ya citron na sokola ngo bien musilulu nyonso ebleki ebimi kitoko na dioxyde de kisango na tie mungwa kaka na pilipili na mafuta yango ne tozo tumba suka nango yango yo mbisi na biso yango ya ko mbisi na biso yango ya kotumba yango ebeli bambote na bino mingi na Nadine Bola papi Bola Angelique Omoi na famille nae mobimba oyo ya kokota na res na kata recette na nga azui azoluka te akoti na Nadine Bola TV. Ok yango mbisi na biso yango yango ebeli kitoko presentation nango ezalaka yango yo yango yo tutulion pe na nini nango ya mbisi ya moko ndenge ze krambisi moko tumbion kana eloko ya mbisi moko. Ok mbisi na biso yango bambote mbote penza mingi bokota kota bomi abone na chaîne nanga Henriette Kilungu Shembo bokokuta nyonso bokoluka ope ekozanga bokota na Nadine Bola TV. Ok bambote na bino si mbisi nanga yango yo elubu ya mbisi na biso yango yo natinisa yango boye po bomona yango yango yo tumbi tozaka mpe okotumba yango swati na oyo awa o nde eza ya monene soki oza nango misato ata 4 ndenge toza na moko nde totumbi yango na oyo mbisi na biso yango wana. Ok bamboti na bino siu bai bokota kota bomi abone bolaki yango botia bakomante bopesa baconseil meka okoka elengi meka nasengi na bao nyonso baza na kati ya mboka Australie bakozala na bafeti oyo bacommunion anniversaire ya mariage anniversaire ya communion yango moko anniversaire église bobenga mama Henriette Kilungu Shembo TV na 0470 427 197 bokozwa ye bokosola masolo soki mpe kodepisa basani ya mbele ezali bafourchette bambeli balutu ezali boya bokontakte ngai. Ok see you bye mbisi na biso yango wana.